Balobi ke papa ya Rite alingi aporter Desire plainte ke Desire ayibaki mwana na ye Rite Misamu a recuperer mwana. Sikoyo yo na makambo wana sikoyo bolobi nini pona papa ya Rite ndenge alingi azwa mwana na ye? Ah! Kaka bouti bana pasteur Marie Misamu mutu asambelaka beboke suti na nganga tozo comprendre te yo po ozalaki te ou comment? Te oyebi likambo ya nganga wana sœur na ngai longola yango. Maxi bien-être ezali produit oyo eza komelama mpo na bato oyo nzoto eza faible. Ah bon? Maxi bien-être aya kopesa yo force ya bopikiliki ya bopika pende. Nini otonaka mpo na Maxi? Eh, mpo na Maxi. Alors soki omeli Maxi bien-être, pecho ya congolais na Tigoloba. Maxi Bien-être is a breakthrough product. Maxi Bien-être, your complete health solution for a harmonious body and conjugal relationship. Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et du couple. Congo France biso na bango bango na biso biso na bango ekara molai france.com site ya solo masolo ya danger masolo ya kitoko congofrance.com Nakoloba kaka boye en tant que euh, ngai nazali rit azali ngai nazali koko na ye akobenga ngai koko soki likambo ezali hein? Soki tata na ye aza na problème ou quoi pona likambo ya mwana na ye c'est normal mais basololaka hein? Basololi tosololi biso nionso tout likambo ekozala nango te voilà c'est tout. Ah, d'accord. Nde balobi ke azosilika wana yo oyebi yango te donc soki problème papa Rita akoluka bino bokosolola eleka ndenge ezoleka lelo te ke papa Rita alingi aporte plainte balobi susu ke Marie Misamu atekaka lupangu na ye pona atinda Desire na poto est ce que yo oyebi yango bo oyebi yango te? Ah nakozongisela yo eyano boye makambo nionso wana oyebi ba les on dit eza ebele oyo wana nawuti koyoka yango mpe kaka sikoyo epa na yo ngai nayebi ba makambo wana te voilà c'est tout. Ok pe namoni ozo bomba famille na bino pe mwa makambo pe ezoleka mingi tozo kotama ba famille na bino parce que Marie Misamu azalaki artiste munene donc tango oza artiste makambo na yo toko kota kaka yo ozo boya makambo papa ya Ritty aya kozwa mwana na ye obi oyebi yango te ke bateka lupangu ya mobala batu boyebi oyo oyebi yango te ozo bomba obi ozo loba oyebi yango te mais to comprendre yo te mais c'est Bibisha. Ngai na ko ko repondre yo sœur na ngai ba question oyo na reponse na ngai ezali oyo ngai na yoki oyo ngai na yebi yango wana soki na lobi ke na yebi yango te ezali effectivement nazo loba pena au fond de mon cœur na yebi yango te mais soki likambo ezali aya Tosolola tokobongisa na biso kaka c'est tout biso bali bana nzambe ba rancune ba makambo ba problème ba nini te toyebi yango te voilà. Ok merci. Balobi masolo ekomi elengi masolo ekomi elengi lobi yango maître mata bi ye te vie abi makambo wana yebi yango te donc voilà nga na na problème te ba téléspectateurs www.congofrance.com Toujours ka ba information à la source toza awa na oncle ya Marie Misamu Bibisha azalaka na Toulouse toye koluka ye Congo France etambolaka esalaka vraiment ba déplacement pona tozwela bino ba nouvelles à la source comme d'habitude voilà yango to se retrouver na mboka Toulouse toza vraiment Oyo eza oncle soude te son oncle propre yango tobeta nde kati. Oncle ya te. Oncle ya katimini te mais oncle na ye ya solo. Le petit frère ya maman na ye. Toza awa bana vie na nga Serge Nzinga babi yo soki oboyi créer monde na yo babi ai masolo ekoma elengi babi vie na nga Denzu eh babi abetaka sete eh babi Denzu na Toulouse babi atekaka ba car asololaka bien. Babi l'homme en espèce aza na mbongo na ye bino bozo loba na bi ayi babi Davin mayelele papa na Elsa mayelele donc babi soki olingi no te cree ka mokili na yo nayebi ke ça plaisir na couple kalukemba Nora dite mwasi ya sika babi tobandela bientot eza anniversaire ya bebe. Elsa Mayelele babi le jour JP oyo masolo oyo bino moko toyebisa ngo mawa na biso elekaki tokozala na bino elongo donc tobetaka sete. Clarisse Binda master na nga kati Jessica Chilanda Congo France mpenza babi na kati ya Congo France babi problème etandi écart nde ya molai parce que mpo na bango batia ba moyen de transport to se déplacer. Tozoluka famille ya Marie Misamu na poto, tozozwa yango te. Congo France elobi pourquoi pas n'aura du temps se déplacer. Eza bongo te. Jessica Chilanda master na nga kachimini José Dipumba très fort, écart nde ya molai. Voilà, sikoyo vie makambo mosusu toyokaki susu. Monsieur Bibisha, balobi boye, jour oyo ndeko ya Marie Misamu akufa, do, do Congo do Don Nico. Don Nico buko, Don Nico akufaki ke bato ya Congo, famille ya Marie Misamu bosepelaki te, bokendaki koluka mutu oyo abomi mwana na bino. Soki mutu wana abomaki mwana na bino, il faut alanda do. Sikoyo Marie Misamu alandi ye par rapport à ça ou comment? Ah, eza question moko nga ndenge nauti koloba mpi na banda kocontinue toujours koloba na baquestion oyo yo sere na ngai oyo kopose ngai na korépondre oyo ngai nayebi. Bon, likambo wana oyo question outi kopose ngai, nayebi yango te. Voilà. Bango te nde nini mwana bana kasi na yo do akufaki mwana kasi na yo Marie Misamu mwana kasi na yo. Yo sikoyo ntango bakendaki koluka na nganga kuna, yo bi boya famille bosambelaka bouti bana pasteur Marie Misamu moto asambelaka beboki tu na nganga, tozo comprendre te yo mpo ozalaki te okoma. Te, oyebi likambo ya nganga wana, sere na ngai, longola yango. Oyebi yango te. Biso toyebi ndako ya nganga te. Biso toyebi kaka losambo. Losambo na Yawe yango eleki tu. Nayemba yango na nzembo oyo ya ngai. Ah, ah, bongo mama mpenza aboti yo eh? Azala na nini, azala na mayanzi na, ma, ma, na maboko, azala ndenge nini, obwaka ye? Ah, bapeti na nga, boréfléchir, boréfléchir. Nzambe asunga kaka kota na famille, bozonga, biso tokofungola maboko, bokoya. Voilà, tozali kaka banoko na bino. Voilà. Ok, merci. Voilà, mikesa plaisir na vie na nga Louison Kinzimba na kati ya Toulouse asolaka bien. Pourquoi pas obi ya na nga Mimi Kwakala mwasa pembe na Paris, babi Malolo la Congolia, babi Malolo la Congolaise, babi kanga Château Rouge, babi mwasa nzoto, babi Rita Lusala, mama na bourgeoise Soraya, eh babi ai babi faut zalaka kaka ya na ngai nabetelaka vraiment. C'était Blandine Wech mwasa Paulo de Souza Nora Digital mwasa sika natambolaka mpona bino. Nathalie Senga babi toyaka na système, babi eloba nango eh, babi ka système obe na bomba ya nanga Aime Kyungu eh, masolo eza nde bongo. Match ekende be G Plata, babi G Black moindo eh, babi couple Papune Mamune en direct mikolo tobeta yango. Babi ah, babi maître vraiment merci mpona kei, babi osola nde bien. Maître Maurice, babi wana mpena oncle mpena ya Fabrigas eh, maître Mata eh, Maus, babi maître wana odokisa bato mikolo oyo match nde ezokende nde bien, babi akobeta bango me maître ye mpe hein? So, hein, babi mikolo babika nsima Nora Digital oyo osala fo papa coup de tête te, mais mwa mobali abundaka na force de frappe. Sikoyo monsieur Bibisha, tokomoshite miso na biso ekomoma na suka. Nayebi te so oza na message vraiment oyo ya capital okoki koyebisa na batéléspectateur ya Ici c'est Paris na kati ya www.congofrance.com. Ah, ekoki kozanga te, eh? Ekoki kozanga te. Oyebi mosapi moko esukolaka jamais elongi. Kopesa yo sere na ngai eyano, remerciement ezali déjà. Naza très content depuis nazwi likambo oyo ya petit don na Paris, naye kozwa susu deuxième likambo oyo ya ma Marie, Marie Misamu. Nazalaki ngai moko te, nazalaki toujours na bato. Na kati yo te, na kati yo te. Monsieur Bibisha, sikoyo avant Marie Misamu akufa, est-ce que ozali na relation mpenza proche na ye? Euh, oui, tozalaki na ye na relation. Euh, tobenganaki deux semaines avant problème oyo eyela ye. Euh, ngai fallait naya na Kisasa po to travailler na ye ensemble. Vous travaillez sur quoi? Sur euh, une chanson, un single. Osa single na ye. Yo yemba musique ya mokili yeba ya Nzambe, sikoyo bongo yemba nde bongo sala ya Nzambe ou bien nga kende ndenge mokili. Tolingaki kosala ngai na ngai nakota lokola tozali mpe bana ya Nzambe mpo na ngai ekoderange ngai te. Nasali nzembo moko na nièce na ngai enga koderange nango ngai te. Voilà. Donc ezalaki mpenza ndenge wana. Malheureusement ah ma Marie ok vite mingi hmm. Mais likambo te. Voilà. Ok, merci. Ouais. Voilà, vous comprendre kaka émission, c'est pas facile, il y a qu'on perdre mutu munene na famille, babi n'importe quel mutu te. Moment mwana munene bongo en plus neti kaka mari eza vraiment trop douloureux, pasi makasi bo comprendre noko vraiment courage noko vraiment courage. Oui, nako remercier toujours euh, honorable Zacharie Wababaswe ndenge euh, asalaki tout na sortie ya ya grande sœur na ngai mama ya Marie Misamu na sortie na ye ya hôpital. Voilà, nako remercier mingi na geste asalaki. Non, ça m'a touché énormément. Nako remercier euh, bato nyonso tout ba batiaki baya kotia nga poids bayaki koaide ngai batikaki ngai te na mort ya petit Donico. Voilà, le pira maneno euh, ya sacré ma presa ya zaza euh, bana nyonso ya matonge oyo bayaki mpona kosoutenir ngai et puis bato nyonso tozalaki na bango na salle ti na bacimetière. Voilà, na remercier bango nyonso tout, na remercier Davin Mayelele, na remercier beaucoup Denzu euh, Debakar, na remercier beaucoup euh, Gino Gino Lai. Donc euh, voilà quoi, na euh, ba papa pasteur, pasteur Jules, pasteur Claude awa na Toulouse. Euh, et puis nazosala ekosila mpe kaka boye te mpo dans 2 3 semaines tokokende na église tokosala mwa wana. Soki tokende église yango okobengisa eza na Toulouse, mpe ekozala na Paris, mpe eza na Kinshasa lisusu. Ekozala na Toulouse awa. Ekozala na Toulouse awa mpo na mémoire ya Don Nico et puis na mémoire ya Marie Misamu. Voilà. Ok, merci. Mwa mbote kasi na bato balingaka oyo nayebi ke esa plaisir na vie na ngai Dino Image panza sango ya Congo abi Dino Image panza sango ya Congo eh, nalingaka ntango opanzaka mpena sango parce que esalaka bien. Pourquoi pas na ya na nga Aimé Kyungu wabi wabi Rachel Mateus wana mama na biso original ya ba Mateus vies koma bambote na bato oyo balingaka yo bato tala yo mwa message esala bango bien. Ouais, surtout nabosani te hein, pire petit na ngai Japan. Voilà, akoyeba ye moko. Ouais, oh, asimbi caméra atalaka kaka Gino Gino Lai. Babi Serge Nzinga derrière la caméra. Aïe! Babi aïe masolo comme elengi. Babi ah Davin Mayelele. Aïe babi bino nde problème nde yango wana babi vie nanga denzu de baka. Voilà, c'est Nora Digital, toujours wabi animation, neti kaka na film. Babi oyo nyonso alingi tosala émission boya, botana numéro ya téléphone wana 06 hein, bobeta yango bien, na bobeta na malembe na ndenge ya ralenti 06 27 18 34 49 wana soki obengi ozwa en direct Nora Digital mwasa sika émission na bino. Ici c'est Paris na kati ya www.congofrance.com avec Le boss Didi Dipumba eh, Dipumba yike ndenge Jessica Tilanda abengaka ye eh, babi soki mpe bolingi bozwa contact ya vieux Bibisha oyo aza na besoin ya kozwa makambo ya Marie Misamu à la source oyo aza na besoin ya mamba ndule mpo vie abetaka ndule le contact yango napesa bino numero ya telefone bokozwa manager na ye Davin Mayelele ba numero ya telefone eza 0 tobeta yango plus 33 65 27 30 414 na bandeli plus 65 27 30 414 wana bokozwa Davin Mayelele akopase bino numero ya telefone akopase bino en direct ye moko. Monsieur Bibisha noko ya Marie Misamu aza artiste aza reconnu na Toulouse donc oyo ayebi ye te akosi soki olingi ye te créer Toulouse na yo po Congo France mpenza elidibi ye babi Congo France babi sita bien masolo ekomaka elengi masolo ekomaka elengi ok vieux c'est bon kasi message ata na grande sœur na yo malgré bosola na phone mais esala ye susu bien parce que bakopesa ye message ata internet ya Congo ezalaka un petit peu ebegaka mais quand même esala ye bien mwa ba encouragement ndenge aza boza toujours nsima na ye. Nabosani te hein, nabosani te remerciement mingi na Dede Basala nabosani te et puis ah yaya oyebi likambo ezwaka kaka moto ezwaka nzete te ezwaka libanga te ezwaka kaka moto mais courage kaka voilà courage ezala c'est tout famille nyoso tout na Kisasa makambo eyeli biso ezwaka kaka bato ezwaka nzete te courage ezala bomoko kaka ezala ba petit wana bakoya na bango likambo te ngai na kosambela kaka makasi ke tozala ndenge tata papa atikaki biso voilà likambo nini nalobaka yango wana merci beaucoup. Ok merci. Voilà nayebi ke esa plaisir na vie na nga Denzu Ngombo alingaka boye babenge mikolo Denzu Ngombo de Bakar. Eh, voilà awa vraiment toi na ville rose toi na ville à Toulouse babi ville oyo esalaka avion ya monene A380 babi soki oboyi na yo créer France na yo donc wana ba possibilité o créer France na yo te na babita Toulouse okosupporter kaka voilà nayebi ke esa plaisir na vie na ngai bi Davin Mayelele papa na Etia Mayelele bapesi mbote na bato tu balingaka ngai vie na ngai Serge Ndinga mobala mbinga molai neti na film costaud neti kaka na film babi na nsima bilili pourquoi pas na ye moko babi master na ngai vraiment Clarisse Bibinda nabetaka se te mikolo oyo babi siteyaka moko toa na kati ya Congo France ekara molai babi Congo France babi qualité ya bien pourquoi pas na master na ngai babi yo pene faut ozalaka bis Franck Stemay nabetaka se te il faut ozalaka kaka bi Adam Suluzolo mwana suka ya Nzambe ayi mutu na mutu na mutu na ye voilà nabosana te po esala mabe ekobima pena vrai motema mabe babi félicitation na bino Tracy Pro la main magique na mwasi na Glody Diasuka babalani bosali mariage vraiment félicitations à vous mes frères mon frère le master Glody vraiment abi ezala nde boye balobi bino na na su CT vie pardon nabeta na CT nazobeta CT na bino mibali oyo bosala basi mabe nora digital nde naolinga yango nde te tokomi komona mwa ba divorce trop basi bakomi kosenga mobali na nga azolinga koaffiche nga te neti kaka jo oboma momi na yo na Palestine neti kaka koboya kopresente moninga na Facebook na yo moninga foto ezalaka te na telefone na koma moninga soki kombo nini koboma boma baninga mpo na nini bato ba mobali wana aza jaloux te mobali aza jaloux te vieux ko mobali nde moto ya banzonzingi bavie botika bajo ntango bakoboya yo obeti AVC ntango bakobenga yo na palo mwasi mabe mais ozoboma nga na Facebook publie nga s'il te plaît babi mpe bopublie bamare osala système ya Foster Omol boulevard sans arrêt système neti avie nanga Dani Dendera de Madrid bauta na système neti kaka ndeka ezalaka babi grand prêtre mare vraiment Fodi Ngoli so bandenge abetaka yango babi mpena botika koboma bamare tia photo ya mare na Facebook soki oboma mare soki toloba sikoni neti kaka ni vie nanga epa parosse mundelendele encadrement nayebi ke ça plaisir na babi vraiment Roger Smith pourquoi pas na Eh, babi ma copine Ina, Moi, Ina Nzete Moyindo, Ina Mahamati, Nikes Baolo, abi pe tia photo ya mère po totelemela mikolo na ye na ye na dossier. Bon, nayebi ke esa plaisir na vie na ngai abi JC Balungidi tobeta se te mikolo tobeta bokozwa na semaine prochaine mwa émission moko boye mpo na bino bamibali oyo bana problème ya kokufa mokongo. Tokolobela yango, mabala ezokufa po mikongo ya mibali ezokufa. Basi oliosunga mobali na traitement oyo nasengi divorce, mabala ezokufa nokadi se mwasi asika na ye lisusu. Tobeti masolo ya mawa me na ye lisusu. Donc Chimsi Chimanga, olingaka boye te, me linga kaka yaya, hein, babi Didi Dipumba Dipumba ikende tika tina nabengaka ye. C'est vrai, vieux, kasi olingi oloba lisusu nini? Ye susu makambo susu Remerciement kaka, remerciement. Na nani mosusu? Vieux na ngai Dede basala sa zwi déjà. Ya grand frère oyo ya ngai, oyo ngai nalandi ye, Dudu wa Dudu, tobengaki marke wana. Voilà, remerciement na ye, nabosani ye te. Non, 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 ye aza ya kati, eh? Oncle Dudu, mbote na yo. Ouais, yali petite sœur osala mpenza mission courageuse, akosakana te, c'est bien. Vieux, sikoyo obini mpona Congo France ta. Merci na Congo France te, touti mosika. Oyebi Congo France te, fin. Sita dokista. Ah, sita nani? Dokista te, komba sita en fait edokisaka bato, tobenga yango dokista mpo bato nyonso bazodoka mitu, basiti nyonso. Ah, deux fois te, danse danse. Ah te, baza mpenza. Non, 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 soudé, c'est bien ça. Il faut continuer comme ça, à travailler comme ça là, c'est très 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 important, quoi. Voilà, c'est ça que je voulais vous dire, quoi. Tout le monde, merci beaucoup. Merci. Voilà, bon vieux, c'est bon. Kasi wana, kasi tomonani. Mwa mbote. Mwa mbote te, mama. Mwa mbote. Ah. Merci. Bébé viens litama moi pete na senti oncle. Bon, nabi respect, respect na noka Marie Misamu, eh, mwana poto te, litama nde mwa pete, tobeta yango na ndenge ya nord. Normal, normal. Voilà, batéléspectateur ya www.congofrance.com, ndeka boti kolanda émission na bino. Ici c'est Paris, toujours na kati ya Congo France. Toyambaki lelo monsieur Bibicha de Toulouse, Congo France. Toluki mpo tozo comprendre makambo oyo te, tomonaka baextrait moke moke, tozwa vraiment bainformation à la source te. Yango Congo France e se déplace mpo na bino, mpo na kozwela bino bainfo à la source. Ka ndenge boyebi na d'habitude, toye na Toulouse, tokangi monsieur Bibicha, noko ya Marie Misamu, abeteli biso makambo oyo ezoleka. Vraiment, bana mama Marie, bana bandeko ya Marie Misamu, bolimbisa nga soki vraiment nake loin, mais eza vraiment pasi. Bovanda, boraisonne. Oyo libumu oyo, ma papa, soki esupporte te, nakolongola mpe bakolongola mpe zemi na yo, mais amemi bino 9 mois. Bovanda, boréfléchir te yaya. Pasi zemi, soyebi mpasi ya zemi, bosali bongo te. Bosunga mama na bino, botika ye te. Soki mokolo akokende, soki apema ekatani, un jour ovanda olelebi e mama na ngai, ndenge natika ata mwana agarde ngai, nakende feti, mais tellement esu te, tout est perdu. Donc voilà, merci na bino. Oyo amoni ke émission eleki mabe, alimbisa biso. Oyo mpe amoni ke c'est bon, Nzambe akuma. Même vraiment, félicitations à toi, l'honorable Zacharie Barabas Wabi, dégâts leader, dégâts leader. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.